nabimi moloki eh. Ata nalelileli ye, mawa nanga ekosila te, mawa na moto nalingaki, botika nga nalela o na kati ya motema lelo. Nakokoka jamais kobongola yango ekoma esengo quadra ye, nameki ba moyen nyonso pamba o. Viva la musique eza entreprise. Quartier latin eza entreprise. Maison mère Bazaïko entreprise. eza entreprise. Donc entreprise ezali soki oyebi otanga ba entreprise moko okomaki ba entreprise ezali. Maison mère entreprise. Te moi je crois pas. Bobirona nalela ramboe nga bobirona nalela quadra soki azotambola bolingo na ye dendelaka ngai quadra bazobenga nga bazobenga nga. Ele mpe ya bato balobaki quartier latin epesaka mpe kaka bavoiture bongo après lobi tokoyoka o ebimi o ezalaka kutu boye ezalaka kutu boye babotolaka basalaka mpe boye. Biso tolingaka vérité, rien que la vérité. Wana bomoni ba bamikanda motuka ebimi mpo toboyi eloba oyo ezalaki na nkombo ya nani, oyo ezalaka na nkombo na ye atambolaka yango, me motu mosusu ezalaka mpe na nkombo so mpe ya nani. Voilà. Ba video bazotala bamonaki bamonaki ngai na résidence na palais royal epai ya Dobolo King, leve songa mbeli soki obeti loboko na yo okokata na mabe. Bamonaki ezalaki sans plaque, wana eza sans plaque. Donc plaque na otambola oza plaque ya dépannage mpona longola yango na Mont Fleury na ya nango awa. Lelo to naosola naosimbi contact bozomonaka eza mini coupé. Est ce que ezolakisa te ke naza député national? Député national. Donc ça veut dire Quartier latin international, orchestre oyo oye okoti bapesi yo bavaleur na yo, ozo comprendre. Et voilà, bonjour, bonsoir, on a abonné sur cleboa.com. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes, hein. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois. La émission la bino, les news de Joyce. Les news de Joyce, c'est toujours quand on est Memel Rabino. Bah, actualité, news c'est Zara Memel Rabino, rien que la vérité. Ah, le côté des cacatés, je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman Steve. Pourquoi pas dire encore bonjour à toi, madame Pichou Mangaya. Je dis encore bonjour à la bino Moningaka. Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse, Nazara Kaka pour lancer la bino Msala. Aujourd'hui, dans les news de Joyce, en tout cas, nous allons je reçois pour vous Bobby, Bobby Ronaldinho par rapport à l'actualité na ye masolo koloba vraiment eza ebele l'air tobi que eza ebele ba actualité eza ebele. Avant na émission nanga, je dis bonjour à toi balobi Prince Kakinwani, les parfums de la presse touti musika ti lo tozara na vie na ngai pesa zuwa te. Je dis encore bonjour à toi Kissinger Antoine Mwana Yelo na kata Moscou. Pourquoi pas dire encore bonjour à toi Jordi les jeunes porte ba maître judoka na kata France. Je dis encore bonjour na bino nyonso ba abonné fidèle ya Cleboa wana bana monde entier bazotala biso babi abonnez-vous massivement na cleboa.com. So bolingi ba news bilenga bien ba analyse bien cleboa.com na osenga na Steve pongolelanga caméra na yamba déjà Ronaldinho. Bonjour Ronaldinho. Bonjour, bonjour Joyce. Ça va? Ouais, ça va très bien, ça va très bien. Eh, sombele suka likambo hein? Yo yebiti. Boni d'abord Quartier Latin. Quartier Latin international, yayi moko les boss. Les boss, boss ya mboka. Les V de Bolokinga. Son excellence l'ambassadeur culturel, mon président Koffi Olomide. PC la salutation ici Azali et puis na libota tout ya Quartier Latin international, mon directeur Eddie Diora et puis staff technique tout oyo ezalaka pembeni ya boss ya mboka pesi bango mbote. Donc Bobby Ronaldinho, ballon d'or des Quartier Latin. Ok Bobby, avant d'abord tokota na ba news, tokota na makambo eningisi mboka oyo ezokisi mitema bato, so tokoyoka mwa eloko osala na concert wana. Oui, tu as blessé de cœur bato ebele mpe basepele nango te. Sikoyo nayembi mama mama na vie nanga mobimba atalaka bolingo ata nabimi moloki ata nalelileli ye mawa nanga ekosila te mawa na moto nalingaki botikanga na lela na kati ya motema elo. Nakokoka jamais kobongola yango ekoma esengo Quadra ye. Nameki ba moyen nyonso pamba o. Nakomi na désespoir. Aye, nakomi na désespoir. Sikoyo nayebi ke makila na ngai mabe, nalekisa ntango te, nakozela melesi soki napesi ye, nakozela balinganga soki nalingi ye. Rambo, naleli naleli mama, désespoir mama désespoir, natikali lelo maboko pamba, nabungisi bamona ngai nyonso, naleli nga mwana naleli ye. Ah, Quadra, Koraman, Quartier Latin, Tchatcho. Et puis que koyemba Tchatcho, omona nde nazoyemba. Donc moi nakenda banzela na palais bazosepela vraiment. Oza olingaka ye de makasi, awa okomi pembeni ese kolingi ye nde lisu makasi. Mais ye bato tu balingaka ye ti. Omoni président na nga Koffi Olomide, voilà, bato tu balingaka ye. Surtout banana, eyi banana, bamama. Parce que Quartier Latin eza orchestre oyo ezongisa mabala oyo ekabwana. Quartier Latin eberce babolingo ebele. Ozo comprendre? Donc eza orchestre oyo rumba nano erata te. Ozo comprendre? Eza orchestre oyo naye kobeta lelo. En tout cas, merci beaucoup na Quadra. Mais Ronaldinho, parce ndenge engagé nga, nakomi lelo engagé. Ozalaka engagé te na baorchestre ozala nango? Te, na sikoyo nabeta na société te, nabeta na baorchestre. Même pas King Kester Emeneya? Bon, Emini ezalaki société, oui, Emini ezalaki société. Moni Emini eza ndeni, Victor Eleison eza entreprise, Viva la Musique eza entreprise, Quartier Latin eza entreprise. Maison Mère pe. Bazaiko eza baentreprise. Donc baentreprise ezali, soki oyebi otanga baentreprise moko, okomaki baentreprise. Maison Mère pas entreprise? Te, moi je crois pas. Tu crois pas? Comment tu étais là-bas? Te, non, Maison Mère eza entreprise te. Maison Mère eza entreprise te. Maison Mère eza kaka orchestre, eza orchestre, eza orchestre Wenge Musica Maison Mère. Mais entreprise nezalaka naki entreprise, parce que moni na parler sur entreprise, pourquoi? Voilà. Moni Quartier Latin eza orchestre lokola moni Assemblée nationale ezalaka ndenge toélire badéputé. Bake kosiéger mpo Palais du peuple. Na Palais du peuple tovote badéputé ti bakende kosiéger na Palais du peuple. Vie moko ya quartier ya postila atambolaka na moto, mais abimi député. Un jour mpe ake siéger na assemblée, ake na moto. Mais président de la République Fatshi be beto atali, amoni abi te, badéputé bakotambola na moto te. Eyo ofingisa ngai président ya mboka na ntango nanga député azotambola na moto, azwi bapalisade apesi bango. Lelo to naosola, naosimbi contact, bozomonaka eza mini coupé. Est ce que ezolakisa teke naza député national? Député national. Donc ça veut dire Quartier Latin international, orchestre oyo oye okoti, bapesi yo bavaleur na yo. Ozo comprendre? Donc okomi engagé. C'est ça que je dis, entreprise. Soki baoke ofida, baengage yo, bapesaka voiture, bakopesa yo batuna: est ce que tu es déjà marié? Soki mpena obato, il faut bala mpona biso olingi bato ya sérieux. Tu comprends ça? Donc ça veut dire na ye place moko lelo, même famille, en tout cas faut basepela, bazosepela déjà. Famille baosepela, mais ebele mpe ya bato balobaki Quartier Latin epesaka mpe kaka bavoiture. Bongo après lobi tokoyoka oyo ebimi, oyo ezalaka kutu boye, ezalaka kutu boye, babotolaka, basalaka mpe boye. Est ce que c'est vrai, mituka oyo eza na bakombo na bino? Nalobi, hein, ce que moi je peux dire, c'est quoi? Nalingi na baboye, omoni Quartier Latin international, bamakambo wana ozobaya mike mike, eza bamakambo ya niveau ya Quadra te. Ozo comprendre? Wana ya makambo ya mike mike eza te. Bapesi baministère bavoiture nde bapesi kaka biso? Non, bavoiture, le grand prêtre Rambo Gank ya filme Songe ya Mbeli Dobolo King akabolela bamusicien na Fikini, oyo oyebi yango te. Mais bamusicien mosusu mpe bino bokuti wana baa mpe makolo, mais bino te, baza na bacar. Makolo nayebi te, peut-être soki eza nani, me ngai nayebi ke nakuti omba aza na car, namoni bapince na voiture, namoni bamaster baza na bavoiture, namoni chef na biso Volcan aza na voiture na ye. Ozo comprendre? Moto mosusu mpe akendaki kopona jeep ya monene, sikoyo carburant mo compliqué yo, mais otiki oyo na polo, ozwi moto, okei. Yo poni na oyo ya moke. Te, mais eza na monteur ya jeep, wana eza Mini Cooper, marque américain, volant normal ya Dubai. Ya te. Sika basalela te. Dubai basalela te, bakati baya na chasse Kia. Ebi oyo bamusicien so boye nde bokumisaka esika wana, mais après Bato baza na bavideo, bazotala, bamonaki ngai na résidence na Palais Royal epai ya Dobolo King, levier songa mbeli. Soki obeti loboko na yo, okokata na mabe. Bamonaki te ezalaki sans plaque. Wana eza sans plaque, donc plaque na otambola oza plaque ya dépannage mpona longola yango na Mont Fleury naya nango awa. Donc na miso nde ya boye evandi wana, bazosala plaque. Dans une semaine nazala na plaque ya voiture wana. Ah, si je dis Eza teke yo mituka moko boye eutaki kote moko boye, bakolaki bacouleur na Njili, okesombela bato bamontere na nini, na Kasavubu, na Kipwanza. Donc voilà. Ronaldinho, so je, si na début nanga nabaki bien que bon, oblessé bato ebele par rapport ya babi, par rapport à mwana Wenge, yo ozalaki déjà Wenge, pourquoi osalika choix na yo na Quartier Latin? Pour te dire, nga na mwana Wenge te, nga mpenza naza mwana Wenge te. Lelo lelo wangani Wenge. Natikala kondima pe teke naza mwana, nga naza mwana Victoria Eleison, nga naza mwana ya Victor Eleison. Yo olingo change yango. Mais tomonaki ozalaki toujours na bavieux no ya Wenge, mais osali bavieux no ya Wenge trahison. Mabe te, nakotrahir motu. Bato babi eza trahison ke Quartier Latin. Tozalaka na cop te. Trahison par rapport à quoi? Nasala cop? Par rapport balobi Kin Kesseur Emeneya, lere azalaki na bomoi, ye na Quadra déjà bandaki kosimba te, bazalaki deja na baproblème. Bayebi te, bavanda na Emeneya te, bayebi ye te. Mais tomona mpe na ebembe Kofi Olomide aya te. Papa, mama, excuse na biso eloko mo mama, omoni na famille ya na leki mpe baswanaka ti yo naswana na petite sœur na yo to na petit frère na yo moko. Toswana na Steve, toswanaka. Kasi c'est ça que je te dis. Donc eza masolo ya bapère, bazalaki na bafrère na bango, eza makambo na bango ese vida. Donc ebi Emene ya voyage asuku akendaki mikili, ava kende ebi azalaki epa nani? Azalaki na Mont Fleury. Mais yo nde olobi, mais na TV aloba makambo mosusu. Je sais pas so prince ocontredire ngai. Beta masolo ya internet te. Tobeta masolo tomonaki avant voyage. Nasuka mpe na obetelo vérité, mpona obetelo vérité. Kati. Kati ya moni Emene ya pire master na ye, Kofi Olomide, pire master na ye ezalaki Kofi Olomide, Rambo gank ya film Quadra, les vrais boss, les véritables. Atambolaka nango partout. Soki atuni oyo olingi nini, abimisi. Soki olingi na telefone, bakobwakela eloko moko wana, obeli motu kaka na telefone, ake banke te. Seke mikolo oyo bando obela noka motu. Omoi te, nazobenga Efraim, napesa telefone, akende rapide. Tosentir. Akebendela. Te, lokuta mabe te, tolobaka vérité. Vraiment lelo tosentir, tolingaka bo évolution na vie ya moto esaka bien ya mbongo. Ntango bajournaliste bayebi boye nde boye ebele, boye bakofanda boye te, bozata bo moko moko bobaye. Soki nasali mabe? Te, osali mabe te. Kasi Quartier Latin mona orchestre ba 13 14. Ah, wana biloko baki 13 14, toyebi ka 12 ezalaka na Wenge. Wasi kose kowakeli Wenge. Naye masolo ya 13 14, 13 14 eza masolo ya 14 15. Epi ke bana Wenge, bafanatike no mpe ndambo oza na Wenge na minute oyo batiki yo. Balingaka trop. Te, na minute babi batiki yo mpo guerre eza makasi oyo entre Quartier Latin na oyo Wenge. Amonike alingai nga mpo na 12 22, atindelaka nga laka, atinda asu te. Donc c'est que mpe relation kuna obomi. Nabinga bomi relation te, nga alingaka bango tout, mais yo lobike balobi bongo, comme bango balobi bongo, amoni atindaka laka, atindaka su te. Naza da engagé par mois, nazwaka mbongo asale, nabetaka su matolo te. Donc mpona bwako na vocal 500 €. Jésus, omati. Ofai na yo, nabwaka na ngai yo te. Emati mbala moko. Je te dis, baza Quartier Latin no basala nzembo erata te, na barumba tu, bagénérique to esimbaka. Mais boye mpe okuta déjà album mpe comme deya na suka, est ce que bozwa mpe chance? Oh. Oyokanga na légende, oyoka vocal bino botonda problème, boyoka mpe oyanga mwasi nalinga basuka na compréhension, baninga babala batonda sentiment, oya ngai bolingo ekoma trembale souci. Ozo comprendre? Les jeunes ezoya. Dernièrement awa touta koyamba o na cleboa.com, tondosala promotion ya single na o. Eza na baplateforme. Oyebi ke otouble mitu ya bato na mitu. Bato basepeli. Impossible, bato sikoyo baoyeba te tuna. Ça fait très longtemps, ça fait très longtemps. Ntango nautaka mikili nde namonaka bajournaliste ebele boye bayotala yango ndenge naosala conférence de presse. Nga mpo nanga namonaka ndenge tofandaka, monako mona conférence de presse po bozali awa, donc plus de 30. Boye boye kozwa Ronaldinho, ça veut dire que l'actualité oblige. Voilà. Omoni lelo bato bafandaki na internet, bakazalaki na actualité moko, basanganaki, bakokende Yumbi, bakokende te. Bungandanga. Basanganaki mpo babeta na Stade de Martyr, ngai na Bakokende bongiseli Yumbi, yo. bakokende Bungandanga, nzoka Bungandanga, Yumbi, nyonso to tombe o actualité. Ronaldinho, Quartier Latin, Blana, Blana mwana mama Nana, Blana. Blana mwana mama Mosaka. Nana. Blana mwana mama Nana. Blana Mosaka, mwana mama kombo na Nana. ye. Apeye su basombeli voiture bled. Blana na bled, botala Blana na bled. Eh. Bobi yango na Mini Cooper. Eh. Jésus, oyebi Eh, elengi ya Quartier Latin. Waka makambo. Ezalaka elengi na ebandeli, ezalaka mafuta na Waka mafuta. Makambo. Eh, botala papa Fololo, Bobi Rona alingaka ye. Ah, oyebi ke soki ozwi mwa laki, ezalaka mwa sourire sourire. Polycope les arbres. Na crise. Tokomi na crise, eh? Ah, nanga na daye. Oh là là. Nomi na crise crise. Bongo tosoka ndeni na mwasi na ndako, po crise mpe esengaka mwa na ndako mpe bana balia, balifa to bakeba tiko bazosouffrir. Bazwi provision moko ya kosala te. Tika boye. Ah, mopao, merci, pardon. O moto ondima ntina niveau. Te, bazwi kopiaka provision kini danger et puis parce que omona poto me andimi piaka kini. Te, blague te, blague te. Omoni soki akopetela te, moto akotindela ombongo te, moto akobengo aza C'est te. ça. Eza na baplace mosusu mpe oke boye mpona boye ebele boye baya pe te, mais lelo nazoyebisa yo. Moto nyonso akomi na posa na. Chaque jour nazoyamba bajournaliste, bazoya, c'est l'actualité. Oye kaka o te Yumbi, Bungandanga eza susu te, ekomi Blana Mosaka. Soki Blana maanana na ble na kati ya ble. Blana Mosaka, ah, komona Blana Mosaka. Azalaka mpe Bayebeli. Mosaka, azalaka mpe Mosaka, mais aza mwana mama. Nayebisi nga alinga mingi mama mpo akola na mama. Ok. Bosco, yo mpe bana no bazala na mama na poto, c'est normal soki bakaza bana mama nani oyo. Ah, bana mama Linda na bana mama na yaka, donc simikila yango bana mama na yaka. Ketia na Keolis, bango bakomi bana ya mama Linda. Eh. Ah. Ok, voilà, babe Ronaldino oyo mama ezosala motema mpasi. Tozalaki na eloko tondo osalela yango promotion na miniti oyo, bafani bayeba te, bana ndoko na Quartier Latin to single yango tiki nango boye mikolo ozoconcentre kaka na Quartier Latin. Tout oyo balingaka Bobi Ronaldino, artiste na bango, oya kosola na bango pembe, natindi bino bolanda nga na kati ya orchestre Quartier Latin. Bo single. Bobi Ronaldino asalaki single na bapropre effort na ye mpona kolakisa bacapacité na ngai. Ola kolobaka o Bobi Ronaldino ake Quartier Latin, autaki epaki ngani? Non, nauti epa motu te, nauti epa na nga moko, nasalaki disque na ngai. Bobi Ronaldino oyo ya Eminea, lelo mwana ya Kofi Olomide, Quadra songe ya mbeli levier. Donc mapata, même avion kuta akomaka wana te, po avion asukaka na banuage, akoti na kati. Mais mapata wa ciel wana ya bleu wana omonaka wana, soki otoboli omoni Nzambe, yango nde Quadra. Yango nde Quadra, donc Dobolo King. Parce que pour le moment bakokosani batika na bango na osingeli wana, etikali kaka bongo, tikali na kaka œuvre. Eza na baplateforme, bakota, basomba, batélécharge. Ke producteur mo basepe no baconcert banini bosala ndeni, parce que Quartier Latin ezaka likambo. Papa na ngai, bazala papa na ngai producteur, akosola nanga ndeni nada na maboko ya ya Quadra, po Quadra ye moko grand producteur, Kofi Central eza wana. Donc so lelo oyo, so lelo nafai nafai namonike nakoli naye papa nde naobe nakoli, naza na banzembo moko nalingo produire nga directement eme produit. Ok, voilà. Moi, question d'actualité mosusu ebakisami kaka na kati ya émission. Qu'est ce que tu peux dire na tomonaki passage ya JB Piana na bosolo na politique, alobi bamusicien 5e génération bazalaka te? Bon, lelo eza génération nini? Innocent aza génération nini? Innocent aza génération nini? Soki nabika Innocent aza génération nini, Gaz Mawete aza génération nini? Mais ye ezalaki So clair. na bino, ntango abina file, bolobaka ebina file auti pa Fabregas, auti na génération ya Wenge. Voilà. So na bino natanga natanga par exemple donc bon, bana ngo bakoma mpe ebele ebele, bamisusu nayebi te. Bana to bacollègue na. Bon, bakoma ebele ebele, mais moi je peux dire que Innoss'B, le jeune leader, cinquième génération, na master na ye Mawete, cinquième génération. Toi, tu confirmes que cinquième génération na musique ezalaka? Ezali, bagaz Fabulous bazali. Ok. Gaz Fabulous boye abeta na Rambo, Quadra Koraman, Bwasa mboka plan moko. Atikelaka bango tan te, alingaka bango trop, alingaka biso trop, eza mpena vérité, alingaka biso trop. Tala nde bana bayambaka na papa ya tata mosusu, omona apesaka figure lokola mbila. Na Donc, papa nini? Yango ovandaka na bana ebele, mais bana ebele, mwana nomo alingaka ne yo te, ma avandaka na yo. Derrière ton dos azo poignarder yo mais sans le savoir. Okomisi bana bamandia bango kokende sengasenga, eza mabe makasi. Un bon papa oyo aza na mbongo, il faut asala bana na ye luxe, parce que mbongo ya papa emonanaka na bana na ye. Lelo oyo omoni Ronaldinho, nazolakisa bino oyo naa nango lelo, eza parce que nazwi, nakomi na maboko ya papa na ngai Kofi Olomide Quadra. Songe ya mbeli babetaka likofi te, okozoka mabe, okozwa problème, okozwa problème na Bobi Rona Ballon d'Or. Ozo comprendre? En tout cas, vraiment, baleader ebele ya mboka baluka kokomisa baorchestre na bango baentreprise mpo baengage baministère na bango, bakomisa bango lokola badéputé national oyo biso tozali. Qu'est-ce que tu peux dire le 30 juin, bientôt là, na bavie na oyo ya Nayebi te. Wenge? Nayebi te. Babonne chance, babonne chance kaka. Tuka nga nayebi te. Mais- Mpani otoninga te, bachance na Hervé Ferregola, place azali, nayeba ta soki Te ndeni. Tobandi na wana to na kati émission. Bonne chance. Mais baza bavie na yo quand même, opasa mpe Bonne babon chance. moment na bango. Napasa bomona nani? Na le roi de la forêt. Non, nakota Wenge, mais topasa bomoma te. Oh là là. Aza camarade na nga te, aza vieux, ozo comprendre? Aza vieux, aza grand leader ya mboka oyo. Moi, je manque pas de respect aux gens, mais je dis juste la vérité. Ok, vérité no wana mpe yango eyemisaka yo. Topasa babomoma te. Eyebi nga nde na boye ka na temps oyo moke naza na Quadra Songa Mbeli, topase babon moment. Tu sais c'est quoi des bons moments? Explique-toi. Tala ndenge papa azoyamba bana na ye. Mokonzi ya matina problème, azwi micro: "Me ndeni nazomona Ronaldino te? Ronaldino po to tombe Ballon d'Or aza wapi?" Ozo comprendre? Na palais ozomona nini, tozoyambana. Hein? Donc ça veut dire papa azolakisa bino bolingo na ye. Papa alingaka bana na ye. Ete papa mo avandaka kaka boye, so avandi boye, so atie boye, atongi. Atongi. So boye, ateli yo boye, soki atie boye, 12. Atongi. Kotanga biloko wana na Quartier Latin te, mama na quartier ezalaka te wana biloko mwa scrita pamba ya bato moko boye. Donc biloko wana, biloko wana eza biloko mabe, biloko ozotanga wana. Donc Quartier Latin, toza na directeur moko, Edi Diora, le directeur compétent. Okuti mena bisi moko evandi wana, ah, ebike baorchestre eza organisé na moko, eza so eza mibale, nayebi te. Omamelake bisi moko ya noir evandi wana, bamusicien bakotaka wana mpona kokende concert. Soki concert eza mosika, bogare bajeep na bino, bogare bacar na bino. Yo monano yango te, okuta oka na Quartier Latin? JTG wana nakoma Nzambe, namona yango te, nayebi yango mpe te. Donc moni oka na Quartier Latin? Oh, non. C'est que Quartier Latin mwa poto nde eza koke poto poto poto. Non. Yo mpo koti Elinga koti depuis Quartier Latin, waouh. Moninga, depuis nauta mikili, nasi nazwa bambongo, nakozonga poto. Ozo comprendre? Nakenda Angola, nayaki na ba 9500 $. Nakokaki mpe kozonga partir Angola, mais natalaki oyo naa nango na kati na nga. Nayebisi bamama ya bana: "Bobokola bana na ngai, naza na bino, mais nazosala mosala na nga." Nabonakende poto, naka ekoma gardien quelque part. Naboyi navanda kuna neti nakomi kovanda na poto. Oyebi ke nakomaka peintre bâtiment, nasala formation ya peintre bâtiment na poto, mais na travaillé quelque part te, mais nayaki koapprendre métier comme un assistant social et m'avait envoyé d'aller apprendre un métier. Mais sinon nakomi mpe kovanda kuna neti bamasa bango ovanda na bango kuna boye. Ozo comprendre? Mwa master moko boye bo akoma vigile, akoni boye, mais na soir bakutanaka quelque part. Moi, je me suis dit non. Lelo Ronaldino, soki otali parcours nanga depuis na ye kini, malgré nabete bamabako mabe, mais tala soki libaku na ye kobeta lelo, oexplike nga te ke oyo mikili na kini. Je suis au Congo chez moi, mais je vis bien. Je roule carrosse, navandaka na hôtel, mais boss na nga, boss ya mboka, mon papa Kofi Olomide, alongoli nga na hôtel. Ça, je te dis, mbala nsima oya, oya bato oya mpena lopango, okuti ba balikonzi protège na porte. Eh, biso tala, omoni luxe ya papa efekendaka na bana. Nakoso te, moni pale omaka, naza na bapale pale yango, pale otambola nango na prince te. Na nzela batambolaka na car. Moto atambolaka na parfum solo kitoko, atambolaka na mbongo na poche. Moto atambolaka na bacar ya luxe, na balikondi na kati ya jeep, jeep ya cher, eza Quadra. Parce que biso baRonaldino nde tokomi wana, naye kozwa sikoyo nzela ya kobanda kooriente vie na nga ke ngai nakoma mpe boss. Déjà là, ça commence bien. Dans 3 jours kaka ya pamba, na se na Quartier Latin, nakomi mpe nasalaki émission adelema na kabila mastano moko 100 $. Bino lelo boye, me bomeli kaka, me Nazwa 200 $. Oh. Oh, ye azwaki 100, nga nazwi 200 te. Bango oyo mata ndeti mpo kaki nono mwaka be 500 na ndenge na ye. Ah, moto ya moto azwa na ndenge na ye. Ngai nayebi ke nazwa na mwa 200 na ngai ya si. Ce que Ronaldinho est en train de faire aujourd'hui, nazo refléter image ya papa na ngai Koffi Olomide. Donc boss ya mboka. Ye toke o papa na biso azalaka na mbongo, amoni pale wana, bapale na ye, atonga bapale. Mais soki atonga bapale, yo ovandaka wapi? Oyo ngai azaka na côté moko. Mais place toza awa, tokesala émission na restaurant te quelque part, soki nini te, toza na Flat Hotel, place ngai navandaka na Flat Hotel Wimba, epai ya boss Papi Business, Papi Bakukiolo. Je comprends ce que je veux dire? Ouais, donc place naza, omona peneke Ronaldinho afandaka na hotel. Mais lelo sikoyo chez nga na palais, oye mpena boye kokoko. Wa makompagne to kitambo ndeti na baniveau yo olingi wapi? Te, nga alingaka cité mpo nazala na bayanke. Ok. Eh, yo oliaka na bayanke? Mwana Matete, efanda na bapomba. Se kozala noka na Matete? Te, naotala soit Matete tolemba fana azalaka na réunion biso bamwamba balimete balemba banini, parce que bamaître na nga to Matete wana, bango nazopele bango ketch moko mpo natambola na bango mpe na ketch, mpo babagarre ebandi, tokokutana na coin moko boye, tobela bandi obote yo mbala moko, bamaître Matete babeti yo. Wana bakanda wana yango, seke wana bakanda. Esukaka mpe ndenge wana. Ntango amise mpo tatambola na makambo boye, koya mpe okutani nango bagarre bagarre. Nga na mwana Matete, soki oza mbinga gaya kobetanga na obeti mama na bouteille. Ok, voilà. Bato baotalanga mokanga na bango te, nazo expliquer bon, bacomprendre kaka ya Matete. Ah voilà, ba ambiance ezoleka ndenge nini na baomba oyo kutu ebi ke omba pa yembaka? Omba, c'est un bon Suka, chanteur. Hein. Omba, c'est un bon chanteur. Et puis Omba, c'est pas qu'il y a mon aîné dans quartier latin. Omba, c'est un frérot déjà de Matete. Eric 4 Sim, la voix mélancolique, c'est un frérot de Matete. Nakuti Asso Ferrar aza wana. Nakuti ba bapince, nakuti bapince azoyemba na bi. Oh, bapince ozoyemba kitoko, bokendaki kuna mpo na nini? Kota bato wana, tala sikoyo makambo. Bato nini? Lobaka vérité. Bapince azoyemba, nayoki mpena motu na ngai akei na bi, nayoki mpena Volcan, le chef d'orchestre, mon chef à moi, aobetaki. Oyebi avantage na chef no, eh? Chef asengaka bamise mbongo te. Nabeta nzembo nini mpo oyemba mpo Bon, chef nini asengaka mbongo? Mais baze oyebi na Ndeti chef nini te? Yo loba no vérité wana, soki okoma okosa. Lelo quartier latin evandi standing. En tout cas, merci beaucoup na Quadra, orchestre evanda, orchestre evanda, entreprise IGF. Il faut kota na baorchestre. Oh. Bazwa bana bato ebele, okuta mpena boye 17 ans, mais asombela père na bango ata velo te. Donc eza mabe, eza mabe. En tout cas, IGF, le président Gilles Alingeti, landela, landela no na kati ya baorchestre. Bamaster bazotravaille kaka, omonaka nasala 17 ans, omona aza na rien, avandaka kaka, motante kaka te. Bana bato bazala na valeur, faut bareflétaka image ya papa. Tala oyo, na image ya Rambo na 3 jours apamba. Bapeti bazodame, baefrador baogere balara na telefone, nga mpe nango mibosi na telefone koto na banki. Esalaka bien kobonga na vie, eh? Esalaka bien. Oyoki yango ndeni kobonga na vie? Kota change makambo na minute. Oyo bakokango ndoki mpe bata wenge kango ka ndoki boye. Bon, batala père d'esprit. Esprit nini? Esprit wenge. Bino bobina wenge, bolaka na esprit wenge. Yo obeta masolo wana, kobetelaka masolo wana te. Ok, voilà. Masolo na bango olingi obeta wana, soki carré wana, yebisa oke esprit wana eza esprit kutu wana, eza esprit diabolique, eza esprit diabolique oyo balingaka bato babonga te. Ka motu moko abonga po kaka ye moto abonga, bino to mokende chéri fe bobonga bino tuti. Ok, voilà. Lelo soki etala na bamisa quartier la te oyo balongwa, oke bandi kotala, okemona ba CNN na poto bala Afrique, okemona basida na Liège aza pepele, ota boye Soleil Wanga kuna aza pepele, okotala boye nde atie boyebi nyoka Moïse oyo amela banyoka Pharaon, oyebi ye? Yebi nyoka Moïse te? Nyoka Moïse nde natie boye, mwana Quadra, mwana Quadra, nyoka Moïse amela banyoka Pharaon. Voilà, tokomi oke mpe malembe malembe na suka ya émission na biso. Bape Ronaldino, lelo bayambi yo na quartier latin, le Quadre alakisi yo affection, alakisi yo oyo nyonso akoki kolakisa yo. Mais est ce que un jour tokutana na badire, badire na yo ekozala te lokola badire ya Titina oyo alobaki na émission ke ayaka quartier latin, ayaka kaka congé parce que azalaka na ye mwana bato ya wenge, ayaka kaka epo azongi? Est ce que un jour tokoki omona mpe badire wana ebima epa na yo ke yo mpo ye quartier latin ozalaki nota mosusu ya wenge to ozalaki no ya wapi? Te. Nga naza mwana Kester. Kasi toboyi mpe lobi olobake oyaka congé to oyaka visite. Ozokomona oloba te. Naza na maboko pene ya papa na nga, mon vrai papa, c'est Koffi Olomide. Tu comprends ce que je veux dire? Parce que vieux na nga Rambo Quadra Koraman Songa Mbeli, mon papa, mon président, mon leader, le boss des boss, boss ya mboka, le vrai boss. Monaka bo boss, boss na poche, otambo oza na lar te. Boss, boss, boss ani otambo oza na lar te na poche. Nga kutu nabimisa moko, napesa. Pesa en pleine émission. Yo lobi obongi na oza dezo bongisa biso, biso mpe na club owa toa mpe na besoin la tozonga, tozonga mpe. Nazalaki na Pichu Mangaya, babon séjour. Lady Boss. Mangaya, Mangaya, tozalaki na concert VIP wana na Millionnaire Club. Je n'ai jamais vu des concerts pareils ici à Kinshasa. Je n'ai jamais vu. Depuis que je suis Ronaldinho, kobeta na baorchestre, mais kobeta concert moko na bamillionnaire club, et puis omoni lix VIP, bapatron na bapatron, basi ya kitoko, ya pembe, ya mystique. Donc omenaki e tu t'imagines que concert nabeti na sisi ntina kiti mpe nabeti matolo te, nasengi mpe motu lar te. Mponga mo naza na lar ente motu ye mo atio kaka: "Oh Ronaldinho, félicitations, hein. En tout cas, je suis heureux de te voir ici dans l'orchestre Quartier Latin." Qu'est-ce que ah, merci. Oyebi osalelaki moluba na vantar nyonso. Nakidemule ebimi. Naki moluba nyonso ebimi. Ngai nazalaka congolais. Donc quand j'ai dit congolais, Ronaldinho, il est brésilien, ngai aza brésilien. Emeni azwaki nga bena, asalanga transfert na Bandundu. Oza comprendre? Donc nde naza awa, un brésilien oyo lelo azopesa honneur ya Brésil, Ronaldinho, le vrai ballon d'or. Wana ezalaki baballon d'or, ezalaki mpasi ye azwaka yango, esakana te. Donc lelo oyo bato bazela légende, album ya boss mboka, bayoka barumba nde bayoka barumba, nde bayoka bakuku, nde bayoka bajino. So tu comprends ça? Barumba ebetama na baconcert, bapatron batelemi 5, obenga o bapire petit na bazwa basi bayo bina na piste, eza n'importe quoi. Faut mona bapatron na piste, amoni. Ezalaka mpe bongo. Mais na biloko na bino ezalaka nango bongo. Na biloko na biso ndeti ndeni? Nga na journaliste, biloko na biso owa prince mpe aza ne journaliste. Na biloko na biso, yo to oyebisi biso, yo to oyebisi biso, non, yo to oyebisi biso ke na baorchestre mosusu ezalaka ke baye bazwi bamakangu na bango na bandaka comprendre bino apesi secret. Soki orchestre ebeta concert, talaka na piste wana babina, oma belaki bato omona batambolaka na ye wana, bango bazwizwizwi basi wana balokotaki na Bandal, mosusu balokotaki na Kasavubu. Oyi bapetite na biso mo batelemaka na bacoin-coin wana, bapele bango barobe baki na bango kuna. Ale yo so wana obina na ye, mais kuna ezalaki mama, ezalaki binaki bamiliki na bamiliki. Miel na miel, oyebi olie miel ya mabe namoi miel oyo olie ezaka miel. T'es pur. Voilà, so tokokoyoka mongongo na esa plaisir na bana nyonso monde entier, puis tozonga tokabwa na émission na biso, le News de Joyce. C'est toi, c'est mon cœur, Anissa, c'est toi mon asoseka nini? Nzambe nayebisa bino. Te, aseki miel te, miel abi miel ye azoseka. Akoti quartier la te, miel akoti quartier. Miel de santé, miel de santé azaka na orchestre na biso, olobi ya miel de santé. C'est toi, c'est toi. Voici mon cœur, Anissa, c'est toi ma vie d'amour, vie d'amour. Souris-moi, souris-moi, comme elakisi bolingo, pokoza konyokolonga. Voilà, oyebi ke voix na esali bien na nzembo ya Quartier Latin. Esali go. Esali bien. Naoganga soki. Félicitations. C'est toi, c'est toi. Voici mon cœur, Anissa, c'est toi ma vie d'amour. Et voilà, nous sommes à la fin de cette émission. Souris-moi, comme elakisi bolingo, pukoza konyokolonga bolingo wana. Ye moko aye papa oyo ayembaka mwa mbeke, papa ayembaka, papa ayembaka, papa azoyemba, aza accompagné na bana. Est-ce que tu comprends ça? Donc ye mona aza meilleur dribbleur, ye mona no meilleur dribbleur. Ale azwi so bajoueur pembeni na ye atie, parce que mo fozala no Messi mpo kumbela équipe quadra. Ye moko Messi na milieu de terrain azobalola je, azopesa, azodistribue. Honorable ayambi yango awa, honorable Sendi Leke adrible moke, babwaki kuna, omba azwi yango, bakitisa boye, Ronaldinho afrappe na filibi, ekoti. Bamona guerre na yumbi evide, bato tu bakitisi baarme na bango, baloba so eloko te. Oh, donc na minute oyo banini nyonso eza kokita. Akoloba guerre eloko esili. te. Steve, guerre esili, babi guerre esili. Bokitisa mandoki, bokitisa bamicro na bino wana tu, boloba su te. Neti banani baloba te? Kasi oyo guerre ezalaki te, soki bakitisa, baloba su te mpo evide. Bunga ndanga torécupéré yango, barécupéré bunga ndanga, Ronaldinho bunga ndanga. Merci, nous sommes à la fin de cette émission. Je dis un grand merci na bino nyonso bozaki wana mpona kolanda cleboa.com, hein. Merci beaucoup à toi Steve derrière la caméra. Un grand merci vraiment na madame Pichu Mangaya. Bambote na bato nyonso balingaka programme ya Quartier Latin. Oyebi na tomesana déjà bambote balingaka na baprogramme no, mais mikolo ifo tobakisaka programme ya Non, Quartier programme na Latin. Biso ya Quartier Latin International, orchestre ya Boss Mboka, Quadra Koraman, l'entreprise, une grande entreprise de notre pays, entreprise ya monene oyo ezofonctionne, bato bazovivre pena pepele. Quartier Latin International, programme na biso eza kaka ke nalobi lokwa porte parole, hein. Donc aza na double rôle, eza un moko porte parole, un moko mpe chanteur, un moko dongi soda oyo akende koboka, akokenda kozongisa bagrenade na pale bango babwaka kote, kozongiseli bango. Yo oza bongo, hein? Eh, nga aza bongo. Alors kala te album ya Boss ekobima, boyoka légende. Et puis botia mpena litoi bien na légende, boyoka, boyoka fo mobo ya sika. Ronaldinho King is back, mwana Emeneya. Mais kuna bazalaka mpe deya na King. Mopo azalaka deya na mwana ye King. King azalaka déjà, Fally Omba. Pupa azalaka King. Omba. Fally Pupa azalaka déjà King. Kasi baroi bazalaka ebele. Oza mpe roi ya Belgique, oyo roi ya Te, ye Maroc. tobe King ya Quartier Latin na King ya orchestre ne, mpo ye nde. Ye moko Dobolo King azali Dobolo King, le roi des rois, Dobolo King. Dobolo King ezobi, Dobolo King elakisi nini? Donc double King aza wana, ozo comprendre? Voilà. Oyo nga nakoloba kaka, bon, d'ici là déjà orchestre Quartier Latin, orchestre nano bolingaka trop, tozolongwa Kini, tozokende Angola, Lwanda. Eza bongo na bokasi ya Laurent Sokoko, ya Laurent Sokoko, le grand pétrolier, le grand boss, orchestre bato ya mbongo. Naza heureux, nazokende Lwanda. Okende ka sikoyo, oyemba mo okendeni. Nazokende wana, eza orchestre oyo yeka bakochange vino na seconde. Yo moni Mini Cooper so wana, okende Lwanda, nakokende mona na ya Laurent Sokoko, ntango nakoya, nakoya na nini? Nde likambo. Je comprends ce que je veux dire? Donc vitesse oyo bayebaka na bango mpe ti balobaka na bango, yo moko mpo oyebi na yo. Nde ayebi. Mais bolobaka kaka parce que bosala musique. Tika to babamonaka tolobaka, tika to atakaka motu wana, ye nde manga kotela, parce que manga mosusu eza te. Bato nyonso tufu batalaka ye, ozo comprendre? Eloba nango ye moko Quadre, oloba soki ye mpe azalaki Kofi te, nde mpe alingaka alinga mpe kaka Kofi te. Pambo te. Tu comprends ce que je veux dire? Oui. Donc ça veut dire omoni kobima liboso ya bato boye. J'ai vu des vidéos circuler sur internet ndenge Quadre azosombela biso bavoiture, parce que bato mosusu bazalaka oyo te, eza bavoiture moko boye peut-être ya ye Kobotola moko ata bino. non, kobotola Eza na kutu tika na bakombo yo. Na bino te. Eh, tobanga e. Nani ye nanga mikanda motuka stepe na kati ya saka Louis Vuitton wana ndi bolingama nyonso, tokendaka boye. Mais il faut kende boye, vérité. Sans rapide na bien no makambo, makambo oyo ozolinga oloba wana eza mambo ya niveau ya Quadra te. Bato basala mama na baza wana, bokesa bango na Kasavubu, bokesa bango na nini, na Bibwa, banini. Anatanda mikanda ezoya, Steve okotisa yango Nga na napesi kati. mpe bambote. Pesa bambote Balinga dala. ngai, Bato donc balingako. Mifunek ya Belva de tous les temps, et puis grand prêtre mère, grand prêtre mère en direct de London. Napesi bambote na bato balingaka nga vraiment trop, surtout balatine, bana Quartier Latin, hein? Bachouchou de Rambo, bachouchou de Rambo, hein? Bachouchou de latine, hein? Bana Chachu, Bobi Ronaldino yeyo, molobeli na bino, soda na bino. Naye na kati ya pale oyo mpena fono nafanda na pepe, nafandi naye mpena kopema, nafanda nasala bulo na nga. Napesi mbote na Junior Tunga na Pao Tunga na Las Vegas, et puis Give Nias Evala, LM Lucien Mukengedi, Nico Kolajo de Panama, Léon Odimba, et puis Jordan Yilu, Jordan Yilu Mukanza. Napesi bambote na state esika azali, Camille Ikuta ya Mireille Milolo, bambote na esika azali, Igor Lubaki, Jason Peti. Alex Nteke le mannequin, le mannequin Alex Nteke le mannequin, donc APZ le mannequin, APZ le mannequin na ndenge ya Liège, bambote na yo. Donc voilà, Bobi Ronaldino azali. Bambote na bato tu balingaka Ronaldino, na bambote na bato tu balingaka Quadra, bambote na bato tu balingaka Quartier Latin. Donc biso oyo bana na bino, donc Quartier Latin yango oyo international, orchestre oyo, orchestre oyo vraiment Nzambe apesa makambo tu ozomona. Pesa, donne, donne s'il te plaît. Ça et ça. C'est là, tu as mis ça. Oyo eza badocument ya voiture, omona. Voilà. Et voilà, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Oyo ozomona, omoni voiture yango, omonaka nde ya kuna. Namonaki yango. Je dis un grand merci na bino nyonso ozalaki wana vraiment mpona kolanda cleboa.com, hein, babi biso tolingaka vérité, rien que la vérité. Wana bomoni ba bamikanda mutuka ebimi mpo toboyi eloba oyo ezalaki na nkombo ya nani, oyo ezalaka na nkombo na ye, atambolaka yango, mais motu mosusu ezalaka mpe na nkombo so mpe ya nani. Voilà, bomoni vraiment ba vérité, rien que la vérité. Je dis un grand merci à toi derrière la aza camarade na bango, takosala babêtise wana te. Niveau wana batiaki na babêtise wana te. Babêtise wana nalingi koyoka yango te. Soki nayoki yango, na osika. Osilika makasi so oyoki yango. Osika mabe. Nadi na biso ayoki yango, osilika mabe, osilika makasi. Ozomona, donc oyo trousse yo osomba voiture, osombela bamisien na bavoiture, osombela musicien voiture na bacatalogue na batrousse nango na ba Et voilà, je tiens encore merci à toi derrière la caméra. Pourquoi pas dire? Pourquoi pas dire un grand merci à toi qui Cynthia Antoine Monayolo Nakata Moscou. Je dis un grand merci à toi aujourd'hui les jeunes ports. Je dis un grand merci beaucoup vraiment à Madame Pichou Mangaya. Vraiment pesa biso confiance tout ça ça na Cléboa. Je dis un grand merci à Minen Sobolingaka Joyce Tumba, autre maître Benzema de la presse. Na Cléboa tolingaka vérité, biso a lokuté les karato ba sombelinga boyelakisa mikanda. Eza pe ya yo poto boy lobi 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 oh makambo pe comme ebele. Ngala bino tokuta na émission sika. Bisous, bye.